Merci Seigneur Jésus-Christ de nous avoir donné une chaîne de l'excellence. Original Nel, Col, GGTV, Nel, Col, GGTV. Voilà, mesdames et messieurs, vous nous captez partout dans le monde à travers la chaîne LGTV, votre MS serviteur Diego Les Mignons. Nous avons toujours une belé partout dans le monde une émission Oyo, plateau des stars, Escarope, Yambaba Star. Nous avons conféré un journaliste sur la Mamtou, c'est que les gens disent tout bas. Merci na maman Yemoko, maman Iget, Bachika, Mbatika voyage na défaut, pourquoi pas Yemoko, Yvette, Yafani, na Chokuna, na PCB, merci na Yemoko, Fifi Makambo de Suisse, pourquoi pas merci na Odan Sima Caméra, Jérémy Moma, GM Prod, merci na mon réalisateur, Limi Amboma, merci na Yemoko, maman Nelka, maman Makambo, une femme au grand cœur. Elle est avec moi, il y a bien un cahier la télé. Il dit que je suis belé parce que tout ça m'a mawa tout côté 2020 na mawa mais ma maison est belé papa spéciali mais moi essayons parce que tout le monde 2022 pourquoi pas merci na Yemoko Marshall Souvé na États-Unis voilà pourquoi pas Solange Joueté merci na Osala Nyonso na PSP merci na Yemoko Dance Coach Ochi na Grèce Mina Sebino mon invité s'appelle Prisca Katali à la guerrière que je dis déjà bonjour et bienvenue dans cette émission. Bonjour Diego Mignon. En tout cas bonne année na yo. Bonne année, Pénaba Onyo Sobasoutina Abisso, bonne année à mon boss, Jean-Paul Kalema, bonne année à toute la famille. Merci papa en tout cas, tous ceux qui va bonne fête Nabisso, et ça Nabisso bien. Ibrahim Lutumba Aigle Royal, 1m90, mon conseiller privé. Bonne année na yo, Blaise Kabunji, Diogo Spek na Luanda, Pape Solomboka Moupepe, les grands caméramens Tony 5D. En tout cas, Ashley Kissambu, Véronique Nicole depuis la France, mon ami, Beryl Magangou, Bambo Tenayo, donc en tout cas, vous avez Diego, question c'est yo, réponse c'est yangai. Pour ce qui est une introduction tout ça n'a pas si parce que tu as des sous artistes et comédiens comme Naomi Kipulu ou Tikabiso mais Liwana est un peu tragique te belé dans l'émission ou peut-être puis moi souci à Liwa ya Naomi te ba ko retenir ni. Voilà, Diego, merci pour la question. Non. Déjà, Naomi n'a pas été artiste et comédienne à Evra et pas à Papa n'a vu ça sans souci, dans groupe sans souci. À ce qui vraiment temps, il y a Evra Penza à Oumelaki. Et il y a qui ça là que à Tikaki, certains temps, famille naïe, papa naïe, à Tika, à Epsaki, à Tika, non, nous a continué à étudier, à Silisa. Après, à Ozongisa, à Ozongela, on a Sima parce que Azakotang à la Ina. Azamona Ina. Ya wana nda ko tika sko groupe sans souci pour akende ko kama kama aux parents na alobaki etant akei wana ya ko sala pe ba quelque temps Omar Ripé ayaki kolongwa asali groupe na ye azalaki première recrue na groupe ya Omar akoma pe ko evena Omar etant mwana pe ya Ina e ba ninga na ye parce que na nini na Ina asali presque ba art nyonso asali danse ballet asali opérette wana asali pena cinéma na théâtre baya ko solliciter que non festival mon que ça na Mwanda loka yo posa parmi biso bato bayebi musala ngo to kende na festival na Mwanda et ça la biso bien nde baya ko kende Mwanda basali pe festival na bango pe et sili pe il fallait bazonga lundi fait bazonga lundi ndenge zalaka après festival il faut to fanda pe to lié to meli ndenge zalaka ka bo sepela musala baya ko sala bafandi pe place bafanda ki wana ezalaki pe na piscine akendela ko sokola to liboso aka sokoli avant balia asokoli wana pe sili après bake kolia tant balie ayebisi muto ya memaki wana ayesi muto ya memaki na zonga lisusu na ke sokola na moni na zonga na ke na susu ko sokola nde bake ko sokola na mwa fi wana mwana na kutasaki na 8 ans basokoli pe na premier niveau ezatate au 3e niveau 2e niveau non basokoli na premier niveau abandi pe ko sokola après quelque temps bato bazaki pembeni baye ko signaler bango bozo mona te wana ndeko na bino te bake bimisa esko oyo na mai ba meki ko réanimer simbite nde bakende na hôpital elobi ke bayaki na déjà ebembe oyo ngai siko ezolekela nge ezaki na piscine normalement moto ayebi ko nager te il faut azala na maître nageur moko alakisa ndenge ba najaka ba ope bayebi ko nager ba maître nageur bazalaka na ba otambola pona batala bato oyo bazosoka na piscine bato ope bazali ko soka na kati ya piscine bazalaki na nomi bazali ko soka na piscine mutu auti kaka kolia to lebosa sokolaki akufaki te auti kolia
abie kaka sokola boye asali ata te bageste yake mutu azo se noye ndenge abundanaka mpo abima na mai ya se noye te abeleli te directement akufi entre temps asolani na papa na bango ayebisi eke tosilisi lobi deja tokozonga donc ata signe moko te ya mutu abundani soki mpe eloko moko te ale directement baye kozwa mutu akufi et puis dans 15 minutes mutu mpo akufa bongo ake mpenza libela seke efa asala ata 1 heure du temps na mai ameli mpenza meli mai nde ekosalaki mutu akufa mpo ntango abimaki wana libumu ne mpe ezalaki ya bafimba te libumu ne ezalaki ya bafimba te oyo ezalaka ke mutu ameli mai libumu eza ya bafimba bafina mpo mai ebima ye libumu ne ezalaki ya bafimba te azalaki normal ndenge azalaki donc eza elo moko boye famille na ye il faut vraiment elandela yango bon soki kolobaki na maboko ya moto en tout cas wana te tozala baprécision te mpo biso toza nzambe te famille na ye peut-être na baenquête oyo bakosala nde bakoki kodécouvrir ke eza na maboko ya motu babanda nanu na koporte nanu plainte na bato bamemaki ye epuis bakangi nanu hotel wana mpo eza eloko moko mort moko esalami na neti na kati ya ndako na biso soki mort esalami bakokanga biso nyonso na mesure d'enquête donc il faut bakanga hotel wana soki basala bacaméra de surveillance nyonso babandi kolandela bacaméra na bango nyonso mpo bayeba effectivement qu'est-ce qui s'était passé wana nde peut-être baoyeba soki eza liwa na maboko ya mutu soki mpe eza poison soki mpe eza nini oui ndenge toyoki mpe eza hotel ya Zoé ndeko ya ex président Kabila donc yango wana faut basalaka banquête mpo bameka mpe koyeba bona eza hotel ya motu monene je pense pas ke bato basalaka kuna baza bato oyo balokotika na nzela bato basalaka kuna on suppose ke eza bato bazwa formation ya hôtellerie bazwa formation ya kozala bamaître nageur mpona bayeba kosécurise baoyo nyonso baza baclient na bango sur ce famille na ye fo etelema etya bamoyen en jeu eyeba kolandela liwa ya mwana na bango soki eutaki na maboko ya bato oyo baza kuna ou soit na baoyo bamemaki ye ou soit eza mort moko naturel wana nde fo batelema mpenza baza bacaméra de surveillance bameka mpe kolandela mpo bayeba liwa na ye précision nango euti wapi. Voilà, mesdames et messieurs, fidèles internautes, vous avez précision qui est beau à éclaircir dans ma camouya. Naomi, artiste et comédien, et puis c'est pas si peu ma mettre qui est famille à travers un peu bocacité à l'état. Bah ça moi ma camoura n'a surtout basuki artiste et finani. Mais après c'est catalé comme on a artiste et comédien de baso kufa, ils ont pu ça peut pas si. Mon bah histoire moi ils ont caché wana et ça les a vraiment étant bon na bon ils ont beto ils a que peut-être motima bien très bon car. omoninga emo na fandaka nazo raisonner message oyo bapesaka bango kala ke baartiste comédien bakolandana na matanga diana awa babimisaka yango baprofete matanga diana kutuka te matanga papa na biso gimayo matanga mama shako basi babanda dia kobimisa baprophétie ke na bacomédien bakolandana bamilengelaka déjà oyo bacomédien mosusu ya kalakala oyo basinyaka bapacte na bango et comme il se trouve en réclamation, na minute où moto a esprit faible à Okendi, ou a esprit faible nde a résister. Mais si koyo bino ba comédien il faut vous envoyer les bon ba comment ka so ba yebisi bango eloko ba mo na ko ndi ba fanti ata ba ba ke so ya lelo ba mo na ka ba fanti tant mo na ka enlèvement salami ndandimi ba pesa bango prophétie ba mesu se belé ba zo ba fanti ko te za ka maloba o eza na ka ba penser na bango o bon ba signer ba pacte na mo biso ya nini non elandaka tout monde ngo même na ba famille ba parents na biso ba koko na biso ba kokolo na biso ba signer ba pacte na bango e ko quitter la petit na ba 4e 5e génération ba bien ça la té mais bango ba comédien ezaka mo ba histoire mo boye mal à la tête. Kasi yangwana sikoyo bango nde baza sikoyo na discernement te pona tinga so na nde za comédienne so na ye na yoka dama kama na komilengela pona mincho ese zui bandoka lelo o balia kaka muta famille ozafu muta famille ete atala balabala bo bazolia bato donc to yo moni mutu moka sinyaka ba pacte na ye yo sambela c'est protéger pour liwa o penza ezomona na ke esa clair ata mukete comment ça fait si yo mutu okufa kaka ton kaka okena baningo sisi kolia ale oke sokola su deuxième tour okufita ofanda na kiti oui faut pas interpeller bango nyonso sikoto ofanda na kiti okufa kite tant ka okena mai ndo okufa donc ba comédien ba fungola misu poto sto lembi déjà kolela to so perdre pe ka bato yo baso sala musala malamu ezo sala penza passe. Est-ce que ça y a un problème peut-être en tout cas Naomi en tout cas Naomi penza batan oya longwe se umeli batan oya longwe soki azaki mu fille de problème ndenge ya baninga msusu bimi na ba YouTube ba o bazo swana ba o bazo bebana eningaki bima pe na YouTube mais en tout cas en soi na komona pe yeboy aza mutu mo bazaki penza muta ba problème tete avoyage ki na ba camarade na ye ba camarade ni ya ina
a voyagé na ba comédien te par exemple bata sans souci bata mari non akendaki na ba collègue na ye oya inande mutu ba invitaki to yebite soki eza ba collègue na inande basalelaki jalousie po ba éliminer kaka to eza ndenge nini donc là c'est à vérifier nzambe mo yebika ndenge nini na mema biso. Voilà, ce serait de le dire, bah, comédien Botambolara bien parce que peut-être cause à star, mingi pe ba sepela na ngote. Peut-être to ko se ba comédien mutema benzo kaka mso amina e moro boye, ndé a sepelité na comme star bona boye parce que ko le gadina ba te batala wa des stars. Même si on a mbongo te mituka te wa des stars, kamite ozo le kapé boto ba landa yo. Vraiment ça li passe makasi na liwa na omi to lobela kaka biso journaliste c'est parce que bon pe bazara na biso so bengi pe de émission bayaka. Mais le c'est sous passe to moni artiste na biso présent na biso kiki da ko fela so moko ya ba comédien na ye ya groupe na ye na kombo ya Sunda mais même pas des semaines des comédies mais tu bilé bazolo ban internet ba n'importe quoi je sais pas au éclairci ba te bilé na liwa ya Sunda oyebi pona nanu kaya groupe akikedi ngezo pesanga kanda peso sala soni ezo sala vraiment parce na ebité so kikedi akomi pe lokwa ko muyombe gauche poto so comprendre susuti ba liwa ngo ezapeka ba liwa mo kaka mystique ndeko na biso comédienne o auto ko kufa liboso avant ye comme on écoute kiminga comme on kiminga ya auto ko kufa awa cancer papa nga na yebi cancer soki bakangi mutu na cancer elia ka yena nzoto nzoto kondi ye akufi na cancer mais asaka na nzoto na yendinga za nzoto mnene cancer ngo bakangi esali pas même un mois et memi ba mutu akufi makambo autant to banda ko loba o ba pointa ke biso di doigt soki pe zape na maboko pe ya ye ndenge bato balo bakesa maboko kikedi ptika ko sala via bana bato na ka ya Sunda ngana so mona ngo normal te po Sunda déjà kikedi akoma lokwa papa mususu ya Sunda akoma papa artistique ya Sunda donc na kasi papa na ye akoma papa na ye po aza mwana o azo evre pa na ye ngani naza boye naza la cadette de mon boss donc ndenge aza boye fa landela nga puisque na mona susu te aza wapi awasala nini awatinda bato balukanga mais sikoyo kikedi mwana azalaki kofande pa na yo ntango déjà baparent batiki mwana na bango ya fande pa no seke bawapesa confiance Sunda akomi kofande pa kikedi après baton aye kolonge pa kikedi akomi kofande pa tata mwasi na bango na Kisenso supposons que tant comme on fait pas tata mwasi na bango na Kisenso c'est que bazali kokutana kikedi ata na ba répétition kikedi ande kolandela évolution na ye ayo sala que moko susu ya ba acteur ya kikedi bidenda aye ake kune pa basunda et pas tata mwasi na bango akosi bango ke to kende production na matadi or kaye ko zo Sunda akoma ko fande pa na ye Sunda donc ye kutu so totali na âge ya zaleki Sunda za yaya akomi ko fanda na Sunda pa na ye akomi ko zo Sunda en charge entre temps ko zo Sunda charge wana azana ye mama Mbikudi ngana ebite ki Mbikudi yango oya ye abikola combien de personnes o akende ko envoûter Sunda to pesa ka ki mutema mabe to pesa ka baji ya ye mon président na ende ba oloba entre tape Mbikudi so pesa ka baje ya président na ende bazolo bila kaka tozo ye ba penza te makambo en tout cas ngai so lekelanga makasi sans sens te ba mort tragique boy tanga zo sa ki Mbikudi na ye wana mutakomela ka ye Sunda nde mutakoma secrétaire na ye tango ya so bikola batu Sunda so koma tango ya so bikola batu Sunda so koma azokoma et yaki ko sala que ba infection pour des tambola bo infection sur des bota malanzo to no oyebite après biso zaka na bititi te ko so baninga mso bazaka na mindele afin d'ata un mois bo akasali ce examen général biso examen général zakate soko yoki mutu passe au bok o kuziba comprimé na ba kinini o kubulo lobi o malaria ozomona po negeza wana kikida komelo kwa papa na ye oh mi ba parents na biso biologique déjà tant on sa place ya mutu c'est que ça parents na ye supposons que tant akenda ki wana kikedi ayeba ki kolande l'évolution na ye ale tant sikoyo ayo fanda amonye na ba tournage te pourtant abela ki anezo ki temps kikedi pe na ba répétition so mone sous na ba tournage wa monete nde ayo ko kende pa na bango na so mona sous ndate ndenge ni to ebite so ki wana pesa ka mascarade to asaka pa na ndenga solo suna no vande pa kikedi asaka ko fanda pa kikedi après longwe akomi ko fanda pa ndeko na bona na Kisenso après ye mwana wana ke kozwa ye kuna akosi ke baki production na matadi ake ko fanda na epa na ye ya bikola ka batu ye Sunda akomaka tant siko maladie comme grave entre tape kikedi ke luke pa ba ona zo mona Sunda te nde ba yebise ke non Sunda awa azala lisusu te azala susu ate nandenga yaki landela ayo comprendre que afanda ke pa fi wana mais atika ka bon et Sunda za mukolo pe awasa la vie na ye na ndenge na ye wani za mo pe to bien mascarade parce que fi ana pas ça c'est ça
et pas Kikedi. Place wana nde sikoyo. Place wana nde sikoyo président Kikedi il faut leka aya koyebisa biso po toso comprendre omona ngo clair te. Omoni. Place wana nde président Kikedi faut oyebisa biso. Ozomona. Ngape to yeba te soki eza mascarade to eza mascarade te. Pour comment ça fait-il yo yebi ka bande ko fande pa na ye? Pourquoi okende ko luka ye directement te? Bon, peut-être le quoi sunda za mukolo amona ke sunda za mukolo a sa la vie na ye asa responsable na ye muku. Tant siko e ko s'aggraver pa fi wana abenge pa basunda. Sunda koto azobela. Wana sunda na azoloba, sunda koto azobela, il faut pas ça les délivrance. Le quoi ça m'a mbikudi, il faut ça la sunda délivrance batinda mbongo. Parce que ça $50. Ya lobi bino po petit ndaka 50 ngana ocha 100 na ide nini yo mwana bato ke kochele 100 po yo ocha bango bacha 50 mwana bato ole bazo charge ya délivrance bango moko yo ke kochele bango sous charge à $100. Tata ya na bango pa mona bongo te atindi 50 batindele $50 so pas ça il fallait pas ça délivrance on sko ka ezo s'aggraver kaka mutakomi ko vimba kaka ye pa ebisi bango sunda ben ayesi bango bosinda ka mbongo basanga délivrance basi batindi mbongo délivrance ngo ya nini ezo ye bana pete soki délivrance nini na ebite soki ba malade ampesi basela ngo délivrance na ebite soki ba nini ba na ebite soki infection basela ngo délivrance nga na ebite délivrance ya nini o bango bande ko singa sunda kaka nde malheureusement sunda za société po yemta nga expliquer biso bien délivrance ngo za nini groupe qui est des groupes mobo et ba mingi ba maloba kita ba kisi mablo abonné zo pesa bon raison mais ba ba raison mais ngape na pesa bon raison pour sa clarté moko otiko kufa kaka na maladie ya cancer akufina nzoto ne mobimba ndinga za mnene atikali ko konda te atikali ko tsala loko mote etikali ko le sukite mama ko kufina cancer ye pesu sunda maladie tragique so bona nini na ba matanga na sunda zalaki azalaki en forme tant que ne matanga ya ndeko na wana mais après eyo ya grave. Tant que je dis grave, je ne peux pas faire des délivrances. Je vais faire des délivrances pour les filles avant de faire des moko. Quand on a sunda, ne pas sunda tiki 3 bana. Mi balé basa na Angola, moko aza awa ya mwasi. Moko mwasi afande pa ya na ye, mi balé nde basa na Luanda. Aye ko benga skoyo mwana na ye ote mama bino azobela grave. Mwana pa bengi ba ya na ye batata mwasi na ye. Tant batata mwasi ne bakeki kuna obamoni penza mutu grave. Be vimba. Stock ndako bango baboyi o soki boke bolimbo zoye boke ndako bo signer décharge o bandeko mwana na biso moto eko zoye to ko signer décharge ya nini onga na mama mbikudi soki bolimbo zo mwana bino bo signer décharge o nyoso ko komela ye so to sale délivrance c'était bino moko bo zo charge nango mabe balobi bon lokola pe bato ya bokoko basala na bango ba débat bokoko perdre pe mwana to tika nde baye kotika batikele mwana tiye moko mukolo kolinga apesa ba mwana aye ko senga ba mbongo ya nini ya délivrance ba pesi pe mbongo amoni ke ça grave ayo benga bango tempe so to ke ça délivrance ya na bango ke ko mona sunda zo pe maison mata pe me komi mbang bakoka nyo to ke délivrance en wapi to ke délivrance fa mama ya ba fi wana bidenda bakei mama bango pe mbikudi famille ya par ma famille mbikudi bambikologie amemi ye mutu azobela bazomemana kaka bamati bangomba baleki bamati ngomba kopata baselemba okuna bamati bangomba bamati mpenza ngomba mama na ya na basunda lobi soki nayebaki place na yenga na ya te bakei kuna mutu kana mpe bakoma kuna te bakomi ye mama mbikudi mama ya bakamarade ya sunda wana asali bapuse ya moko atie na maboko ya sunda liaka sunda bandi kolia kitoko abandi kolia kitoko ye pe habité ngape na meka nanu leki na ngablo kolia ngape na meka ye pa zo ameki amonya ngo asentir ke gwa mungu abasenzi na ba mabele na matiti msusu ko bacheke ya bololo wana nde azoyeba te alobi pesa ngape ndambo na tika nango na bomba ngo ye mama na mbikudi ya bisi te biloko aboye batika kate fasi sango nyonso. Tant que basilisi alien nyonso asentir que pe maka même ekiti mwa ndambu aye ofanda wana après aye osenga soki mai tant apesi mai pe memati lisusu akomi komibwaka ale mama mbikudi abengi mwana na mbikudi yaka bake mupanzi lobika oyo moya alala susu awa ezate tokomema ngambo nde baye koyebisa ye yana bango okende na ye
kasi na ngana okende na wapi mutu kilo be mutu munene be ngana komema ye ndenge nini famille sunda pe s'emporter kaka boy eke kaka bonje ba mfuta kindela famille ngo na so comprendre soki famille nini mwana bina so kende ka loko antaba soki pesa ka président ngo na so comprendre te maka atako maka discernement ngo te ya na ebite ya soki pe mutani ka ku faso ezala pe ka bongo ale akumbanye na sunda ana ti abenda akomi ko benda ya ko benda sunda lobi tikanga na nguluma tikanga na nguluma sunda ka mnena sunda akomi ko nguluma zonguluma yemo ka zonguluma ti bakomi na nini bata bakomi na prince boye ezo simba kaka te sunda komi grave abisi ko ngana muto na meme ndenge nini ale batu pe bamona kaka bata pembeni baye bamema ye mwana na mbikudi bosimba ete yana lobi basimba ete ndenge nini siko basimba ete awando kende ka ndenge baluka boye na ndenge pe mezo kende boye papa mo mema ngande yana na lobi ale bamemi eti bamatisi na moto bamatisi na moto ale ye mwana mbikudi safa bokende ngana ke bokende siko yo kende ni te blo bokende hôpital ngana kuya ale yana mo pa bundani ne pe na moto bamati na moto bakomi na prince ale batu baye oede bakitisi sunda bakangeli bango mutuka bamati na mutuka bakena hôpital abengi bango te ezo bakendela na ndako bakena ndako pe mezo continuer ka babite oyo komi grave to kende nani hôpital nde baye ko kende hôpital tant baki hôpital bamoni ke ezo bandaka grave docteur alobi ka oyo ezaki infection mais bino bo traiter yango na bokoko esali mabe nazo sala kaka mais bosambela pour déjà ezalaki déjà infection mal soignée et mati déjà makasi bino sikoyo bo traiter yango na bokoko oyo esimbaki te ngana nazo sala kaka bino kaka bosambela kaka docteur abandi ko traiter sunda tanga bandi ko traiter wana abazongisi mai na makila ayoki mwa bien ayoko senga biloko na butu wana mama batazaka ta na eloko te ti yakoma na hôpital kutu fi moko na nzela nda kabela ke 15 moko kabela 15000 na mawaka ka bafani pe kaka ndi baninga ape sunda moko kabela 15000 moko 3000 moko 1000 francs moko 1000 francs ndinga yako kumati na hôpital bakoma kuna siko ayoki nzala o na lingi na lia te na lia na ngai te okolia siko nini biloko bana yake nango ebosani ko kama mbikudi awa okolia nini heureusement bato bazala na hôpital wana biloko bato balie imagine supu ya pamba ya fumbu nde bapesaki sunda na fufu basi bafina imagine fufu mwana lie fufu mwana lie bafini nde bapesi sunda alie yango pe kaka bongo alie bapesi ye mai ta bapesi ye mai soki pe mai yango esalaki nini ale mutu azoloba susu te mutu akomi kaka kotala obengeka sunda andimi obenge sunda azo reconnaître sous bato te na yana mutu akomene na hôpital ti na ndenge se déshydrate wana azo yeba yeli susu te ti bazobunda na kaka kotraite ale nde ayeki kosala ke sunda ayeki kokufa donc ti akufi wana alobi so eloko te atikali mpe soki koreconnaître bato te entre ta ye fi wana abandi koyaka toujours na hôpital azoya kolandela évolution ye mbikudi maintenant siko tala mwana onako nde sikoyo ale ye mwana mbikudi wana azoyaka kaka hôpital mukolo siko sunda kufi aye wana amoni ke yaya atokende ndako nde siko yaya basunda yebisi omoni soki tokende na ndako bato bakoboma yo po bayebi ke azalaki epa na yo boyaki kozongisela biso ye olobaki ozotraite osali délivrance mais ndenge ekomi na niveau yaya kufa boye soki okomi na ndako kuna bakoboma yo koya te nde ayaki kokende ti lelo mpe na matanga amonani te Kikedi abengaki ye il paraît abengaki ye wana toyebi confirmation te abengaki ye ke no yaka moto akobeto aza te ye abangi kaka alobi akoya te ndenge mpe amonani te ti lelo mpe nano bamoni na matanga te soki eza baja ya Kikedi en tout cas ekozala regrettable yo okomi na balili ya kolekisaka bafia bana bato boye eza malamu te ndenge mpe toyokaka ke Kikedi aza pour rien oui Kikedi aza pour rien mais oyebi ke ndoki mpe soki alinga lia motu mpe atyela mpe bato mpe envoûtement po koma bino boyebi ke mwana na biso aza epa président na ye e alongo epa président na ye akomi kofanda place mosusu ndoki soki alinga boma motu akosalaka elo mwa boye olongaka oyo echapeka na maboko na ye mpo akota bien motu asoupçonne ye te soki mpe eza ye po na ndenge toyokelaka mpe pa bato ke motu so alingaki ekote mpa Kikedi akenda kosokola mai maboko epa maa Sophie soki mpe eza ya solo ye maa Sophie yango nde azalaka nde moto asimbelaka nzungu soki mpe maa Sophie yango azalaka soki mpe nani papa tika bafia bana bato po motu mosusu koya kosala boye akei na yo motu okomi bilobala okomi liboma obimisi bafekite nyonso sanke motu asimba yo soki mpe eza liwa oyo excuse soki liwa oyo eusi na maboko ya Nzambe en tout cas gloire à Dieu soki mpe eza kaka na maboko ya ye mama mbikudi wana asali na motema mabe po bino mibale boza ba acteur pa Kikedi yo ozwa moninga okoma ofanisi epa na yo okoma mama mbikudi yakoma secrétaire na ndenge nini
soki pesa yo sunda alanda yo sunda ko atika o tekanja saka matata na munoko wana alanda yo penza bimelo na munene nenyo so wana abimelo azwa yo pe akendela yo soki pe muta tinda ki ondo sale ba je wana alanda yo kaka ti obimisa ba vérité po eza en sens te. Voilà, mesdames et messieurs, l'histoire est drôle, mais ça fait mal parce que Moutouni m'a fait. C'est pas Moutouni peut n'importe qui, artiste et comédien. Vraiment, la comédie au téléma, je sais pas, ce que ça la guerre à génération, tout ça guerre à succès, ce que Moutouni a succès, des bons poussent un peu bien parce que maman boue, des bins artiste et comédien, faut au téléma. Il a dit que non, aïe banité ça l'anzunité, sous nos artistes et comédien, oh, bah puis bah bien c'est que ça bien bandako. Conseil ni au copie c'est un artiste et comédien, oh bah y a un mingo pratiquer qui ni si bah histoire à boue. Il a dit que qui c'est vraiment. Ça. En tout cas, conseil na pesa na artiste comédien o baninga conseil la ba magie bo continuer kaka biso pe to sabino bo continuer pourtant ko bebe la bino bo bela maboma biso ya to filmer bino to ye kaka histoire ndenge e banda ki ça peut témoignage mutasimbe ki ndoki na ye ali e baluki di ngana ko sabino bo continuer mais nzambe ndi a frapper bino poto ba lesbienne na théâtre na ebité na ebité succès ngo o bino bo lukaka eza succès ya ndenge ni nazo comprendre te succès ngo o bino bo zo lukela. Oh, comment non Jean-Claude Van Damme te. Oh, comment non Hercule te. Jack Bauer pété. Jack Bauer chacun a pété. Au sein de PK Anna Kinshasa awa. Ma pangu pe. Tant pe ba comme ba lesbienne. Tant pe ba comme ba PD. Tant pe aussi ba kiss. Non na mona te mutu mo atele misi building mo ya mnene na kombo na ezalaka te. Bozalaka ka pochela ni muninga poison. Bobakela ni ba maladi. Suka na ngo bino mo bokufi. Suka na ngo wana kuna salaki bo suka na ngo bakisi na bino bosimba bo mona ke ezo abutika bente ngaso na simbi kisi na ko tonga nde ba immeuble na tongi ba immeuble pour kombo na ngekende na bando yo ke la batumite mapasite na ko ke ko luka nde ngande na matana ndenge la ngana évoluer mais bino sikoto bo mona bakisi na bino ezo sala bente tout le monde mo livre ben ici la comédien okenda ki pété so akisi ngo okende c'est ça okenda ki te siko bakisi ngo ko luka ya nini baninga balukata kisi bon maman oliva mona ngai Félix Tshisekedi béton amona ngai apesa ngata ba carton sa bambisi ane yena basoso amoni pe oti siko kisi nemle zaka ya ko bomaka baninga ko chilaka baninga poison ya ko luka succès on peut eza mbongo te boko ko tika mle te bosalika théâtre normal pour ni bobe saka théâtre e ko makaka ke il faut simba kisi pasa théâtre il faut simba kisi poko tana nzonzi il faut simba kisi pota pota ba mona e bata pota ngo bolemba bango te awana kini bosala ba groupe évangéliste ezala boite ba série ba kiro ba réunion wana makambo ezalaka te ba Marie Hélène bazalaka boite ba meta pinga awa ezalaka makambo te génération YouTube eza mabe makasi génération c'est mais c'est Google penso ko kanga YouTube na to kinela ngo o kanga na ba misusu bazonga zonga na bandako ba ko mabunda susu ko teka ba CD po banda mais c'est YouTube mais c'est Google ya na YouTube na yebisa yo mutakoma atasali chaîne ya 15 personnes makasi kana partage ba botali o yebana ala sangi suna kisi likolo ye wana ko motamba likolo ko mona batunyo sotu na se o zozo o likolo kilo o baswaka te o basaka ndeni bo bino bato bozwaka bozobokela bato ba maladi pona nini bozoboma baninga pona nini eloko ngo petango okufa pe bakokendela ngo pena lupango ngo te bilamba na kabelo wana bakotikala kokundola ngo te bakoyiba ngo kuna na morgue tant on zoko taka bata morgue balongoli yo atiki so 300 so 3000 atiki abone ayebaki na ye abone ko tika lupango pa yebike lupango eza bénéfice à famille ayebike ba building na ye lokwa za na mwana te lokwa za na mwana te bato musu te ba liela ye so ba producteur banani bon bo bunda na kana ba bourgeon na ye wana ya minene soki pe bokoteka soki pe bokokabola ngo katika ti bo Tony Siang na o diminuer so wapi voilà mesdames et puis ma Kevin robe voilà mesdames et messieurs fidèles internautes là tu me suis vraiment qui na suka émission na biso mais maman sur la mukiza na no i get basika mbote siko zali pourquoi pas Solange jouer taper mbote sika zali Solange jouer te place au ngara yango ntokota vraiment voilà lo epesi pas ces années disparition il y a Ken Piana au zappé confondre ce journaliste bing bazo pointer Denis Les na habité en tant que journaliste Elo Nikoloba eza non pas si pe mawa komona ke Ken Piana akende ko disparaître bon est-ce que réellement à disparaître to peut-être à voyager to peut-être à ça makamna ye na voldi au journaliste pe chaîne na film wa sanga ke non abi nga veli mozo lekate et les kamazo yambate bon peut-être wana nde siko c'est il faut pas landela il faut pas ça siko ba porter plainte contre l'inconnu ba tika siko ba bureau de ba comment ko luka ba luka déjà pour ndenga za ba siko ba la kasi ona siko bo il faut pas porter plainte contre inconnu pour ba yeba aza mutu aussi ko bala sika bana na yena mwasi ne basana na besoin na siko bato o ba ko luka ba faire disparaître ba ko faire disparaître pour asali nini abomi nani afingi nani vike Daniel Les ba ki ka okangisa ba journaliste ba ba bien ya kombo na ye Ken Piana pesa ki cité mais Daniel Les kasi ba porter plainte ce qui réellement le baki bongo mais suspect numéro 1 zaye suspect numéro 1 zaye
Pour comment journalisme, il y a pas exemple de pétage, il y a pas pété la rabat na internet à mon taloba na été. Il y a pété là ba pasteur ba collègue ne ba pasteur est-ce que ba collègue ne ba si ba kangisa abimisa ko de kamba makasi ya mari misa mutasa kufakala est-ce que famille mari misa kangisa kai est-ce que mona mari misa kangisa kai pour mona mari misa pas ko pe kangisa epe pour y ba vérité di kambwana mais batika ngo comment siko ye akoko bata ko menacer bato mais tant bon moi dès que image moto a menacer moto ezali yenda ça c'est numéro 1 tant moto mona nité ba kangaye yende mtu foba kangaye papa mener banquette comme ça ce que ça y était ekoye banaka na banquette ce qui pesa mutu musuzu ekoye banaka na banquette pour ce ko bwe ba benga a yambati ce qui pe mutu musuzu sa besoin que téléphone akangi yango ye ce qui pesa wapi eroyo ce qui pesa liate ce qui pesa la biso to message na biso na makizembe na biso na TV to message na biso na ba pétage na nyenga sa na TV to message na biso na lobene ka bongo siko bino boko kende ko enlever ye na sens nini quel pena pe ce qui pesa ba vanti ce qui pesa besoin zo luka papa pardon baninga bazana besoin na yo mizongela ko bomba biso na attention te comme na 2022 pardon Tony Makambuti. Voilà, mesdames et messieurs, fidèles internautes, restez branchés sur mon émission Oboza Mozinda Makambouana, nous sommes qui a vraiment disparu ou pas. Tout le monde a suivi l'émission Abisso, Prisca Katale, merci pour répondre à l'invitation Abisso. N'habitez sur un dernier message à l'émission, plus puis Barbara na Europe, Tara 2022. En tout cas, un message est message est ya pasi papa Denis les siso que zayom dans simani na ken piana tika ken piana peso que zande bezo zoluka papa zakadana bezo zakadana ba vie zakadana bato balinga ka mingi otika biloko wana soki pesa mutu mususu en tout cas pardon bozonge so ken piana po bino bokomoka na biso bakroni mama na bakoni papa to yebele ko to sali binote to yaka wana to shopona ko analyser mutu na mutu analyser kana ndenge na ye balobi pete ke bato nyoso mokili fo balinga mutu moko bato na mutu mokili bato musu fo balinga yo bato musu fo balinga ote et ça te que so ken piana blazer ki mutu moko bino bokutindile ba bandi ba enlever po bo sala ma bebo yo keli mawa aoti ko bala azana bana azana mwasi azana responsable ya ba travailleur na la chaîne en tout cas to bondeli bino botika ye ba dédicace penza pona ngai ezate na opesa kaka Beril Mabiala Magangu bambote bisika bozali Barbine balobi la capacité de la presse bambote na bisika ozali Kevin Mohamed bisika ozali bambote na yo Jérémy merci pour na assistance à ni na ngai wana. Voilà, mesdames et messieurs, fidèles internautes, comme na suka émission na biso so CP na émission bolba merci na odak na sima caméra Jérémy Mboma merci na yemoko mon réalisateur Lemi Mboma merci na maman Nelka na osala merci na babone nyonso na Nelka LGTV. Ciao. Toto a Missy, il get